Voilà, coucou la famille, bonjour à tout le monde, j'espère que vous allez bien, moi aussi je me porte très bien, voilà, coucou, shalom, naba homme de Dieu, chantre de l'éternel, shalom, shalom, en tout cas, boboto bondeko, naba de la église catholique, besoin de se sous les baobas, et puis maman le qui la danoise, moi analyse, mouké, ça la bien, et là, ça conscience, tout solo la moi mouké, en tout cas, commentaire, nabino, les bienvenus. Ah, bonsoir, bonsoir. En tout cas, Nabino Nyonso, toute tendance confondue, boza bienvenue. Et puis voilà, bato Nyonso balingara danoise. Bokamata ba bisou Nabino yangoana. En tout cas, ningana. Voilà, tout un pays vraiment haute voix, te représenter vraiment na yoka ki kaka hier, te utaki ko perdre notre papa ya ndeko na biso o to sakane musala moko HM na kati Allemagne, to preda papa na ya uti kotika biso na Kinshasa. En tout cas, sous le baoba na lobaki na kozangisa te so na salle émission, te présenter ba condoléances vraiment et pas ya HM. Bon, toutefois pe ba condoléances privées ils en raté mais OEP il y a l'association na biso, il y a Moussa na biso, il peut ekende tout droit et pas yande kona biso asara Moussa na kitoko sans polémique. Voilà. Donc bande konangai vraiment bien so bolingala danoise na lina sala mo analyse muke bande ko bolimbisi na yebi ke makambo oyo ebongaka na sala ngona live moi bato balingaka ko pesa mo ba commentaire et ça la bien mais nazozwa tenter tant vraiment ezate nazana plus ou moins 10 minutes na bongisa ba uniforme ya bana ba biloko belé ba uniforme na biso ka ba biloko ndako ba bilamba wifi donc biloko eza moi ebele ya kosala yango na lobi vraiment na bande ko luka tango banda kala na zwi moi 20 minutes to meka ko décortiquer likambo oyo ya papa ya Brindel. Bande ko na bino so boyebi Brindel na kombo ya mwana tsuka boyebi très bien vraiment oyo na kotia photo na miniature awa na préparé ba photo te boyebi mwana ngo ya mwasi très bien boyebi oyo batu nyonso bayebi balobi mwana tsuka oyo makambo eza penza mbutu oyo autaki abota na JB toboyite tolingi Brindel aza mwana biso eza ba circonstance à vie eza ba parents koli na ba parents moko ya bien te eza choix na été mutaponaki maman na ye azala un peu problématique ou bien papa na ye atika ye pona aya ko se retrouver pas ya JB abina et puis ba violer puis babota na ye mwana parce que jusqu'à preuve du contraire aussi longtemps toyoki violeur na été awangani yango to pona biso eza viol. Voilà. Donc bande konangai bino mo bomondenge kindeki alors convoca ki JB na huis clos na ndenge na bango na juridiction na bango to yebite ndeni ekendelaki et puis bae koyokana en katimini ke bapesa mwana wana 130 000 na 130 000 wana faut futa ba avocat afuta muto azokotela ye afuta boye abato pe basunga ki ti to yebite 130 000 yango soki pe jiba ko pesa 130 000 akobe kondima 130 000 mais apesi yango pe cash te. Et le comment côté lobby qui jiba kolba oui na dimi 130 000 na ko futa yango pendant 10 ans na bando pesa 1500 2000 3000 à la fin pe ozo kangisa pe mbongo yango te jiba azawana te andima place mon côté même na poto ceux qui bakati 130 150 oko futa ngona ba possibilité na yo oko futa ngo pe tam sou dengo lingo ko bana ko bando pesa 1000 balobité pesa kata 1200 allez na 1200 wana chaque fois longola 100 200 300 a pesi tel 100 à la fin pe moi sango tam so a se retrouver na été tellement pe nazomo na ye moi mutu lo likolo ezaka passe alors bande ko nangé loko pe yaki ko bima kaka na kati ya makambo wana papa moko ayaki kobima na kombo ya papa Bruno oyo bino nyonso boyebi oyo ayaki kolobake ye azali mwana na ye bande ko tolandaka maloba ya batu tangu bayaka na bokebi nyonso tangu papa Bruno ayaki wana JB a réagir te wana toyebi te ke mwana wana bakopesa ye mbongo to éviter que JB pas kondima aloba que oui je reconnais azaki na viol ou bien ba ko katela ka JB ke ba OK ba violer JB koti prison ba PCP le côté ba ou bien ba PC monta moka ya muke
mutu moko ayebaki te ke bakopesa papa wana Brunel bakokatela ye 130 wana papa wana asi aleka alobake wana ezali mwana na ye aexplike ndenge aexplikaki makambo na ye na mwa balakine babiloko nyonso donc balakine wana baproblématique ya age ya Brunel eza mpe na kota Brunel ye moko eza na kota mama na ye eza mpe na kota papa. Alors ntango makambo ezoleka Brunel alekaki na mama na ye batuni bango question clairement balobi ke bayebi papa wana te. Ok, papa moka boye aza pe soda aza na mwasi na ndaku aza na bana ebele bana mosusu bakenda poto bana mosusu boye abima kaka boye bafuti ye pa JB te bafuti ye pa Kingandi te mpona so bafutaki ye pa JB papa na konzima te lelo tokoloba na miniti oyo aza na garde à vue bakangi ye JB akokaki kolinga te so eza cope na ye andimake bakanga papa na garde à vue papa wana abimaka boye lobake Brunel aza mwana na ye yo wanga Brunel aza mwana na ye ye kombo na ye papa Bruno a partir ya kombo na ye na kombo mama na ye Cadette nde place nga pe na ye koyeba kombo ya mama ya mwana wana mwasi Cadette nde eye kopesa Brunel bapesaki mwana soki tolandi maloba ya papa Brunel alobi ke ya bandaki miziki na ye na age ya 9 ans ebimi na munoko na ye moko mais tango mokolo bala liboso bainterviewe ye abanda miziki ezalaki na 2005 na 2005 batuna ye azalaki na libele te eloko te ntango mosusu aza bana bakola anoki te mpo bana mosusu deja ba 11 ans bakoma kuna mabele bamusu 12 ans pendant na poitrine bamusu 11 ans ebandi ye azalaki na ye na libele te azalaki na ye na eloko te azalaki na ye kaka plan normal alobi aza na 11 ans mais azalaki na courage penza courage wana ebandi kotini na ngai na kopesa mpe 11 ans 12 ans 13 ans 14 ans donc azalaki na courage mais nzoto ezocorrespondre na courage Brunel azalaki nango te bandeko bolanda ngai na bokebi nyonso bocha ba live bino ba mama nazo décortiquer likambo. Alors batunaka Brunel papa na yo kombo na ye nani alobi papa na ye kombo na ye soki tonton nani wana soki Blaise soki tonton nani kombo ekimi alobaki ni kombo ya papa Brunel et ya Bruno non alobai pe kombo ya papa Guy wana bazo pesa sikoyo te alobaki kombo ya papa moko boye bocha na ba commentaire. Alors maman na kombo na ye nani alobi tantine Cadette voilà bano baboka na papa bakoko ezala nango ka bongo babenga ba mama na bango ba tanti ba papa na bango ba tonton tolongwe wana papa wana zo ko insister bazalaki na bazo benga ye honorable mwana na ngai bambote ebele alendele akomi honorable balobi alendele amemaki yende mutu ayaki ko présenter biso na nzela na yenda ko présenter biso mwana wa papa wana en tout cas leza akutana na bakaya bongo mingi yepe mutu na kaya mwana o babwa kaka batindaka na Allemagne alekaka pe papa ndele eza ba dossier moko a maîtriser kango bien papa na Monique non papa oyo alendele a maîtriser ba dossier oyo bien ya bana babunga ya bana babengana ya bana ya boye akeye pa keyiwa epa ya alendele po na zape na orphelinat. Alors papa on a l'air akei alendele c'est son travail même papa na soka benga kingai ngape na kolekisa ye c'est la même chose que papa wana sali oyo pe Brunel asalaki tango Monique azali na ba droit na ye na JB akobenga ye wapi akokokozwa ye te aza na information te JB ayambaka ye ta bloka ye asalaki ni alekaki na réseaux sociaux est-ce que bato bayambaki basabaki ni non toyoka nanu JB yo lobi pande bino bolingaka boyoka mato mibale na kati ya bato nyonso bayambaki nani alekisi JB mutu te
Musala biso kende nango bongo ezalaka lokola analogue mutu moko aye parti moko aye parti musu boyebi te akobimaka ntango makambo ekonginda aye koloba kete en tout cas maman la danoise émission salaki otanga ikombo nanga ezali ngai yo poleki opesi droit d'ayo c'est comme ça musala na biso ndenge ezalaka botika kolobaka ke ozwi likambo na source yoka likambo na source ya nini. Donc mutu aye na information ye aza source te source eza kaka yo mutu baye ko accuser non tango Brinette aye wana bandimi ye batu nyonso tondimi ye biso nyonso tondimi ye biso nyonso epesi biso mawa tondimi ye sans toyoka jibe sans mutu ayambaki mutu ya liboso mwana garçon na bakete ngai na koyambo te na yoki yo botika na benga pe jibe na bajibe tala mutu we tosala na biso ngo te bandeko nanga bayoki ye bosepeli bosikoyo papa wana oyo papa Bruno tango ya ye bino bolinga ndele alendele aboya pana yende non il fallait boyo kananu mama ya Brinette bo sala be investigation bo kenene gauche non yebe tanga ye na likamu na ye bayoki peye sikoyo bazo yoka ye ti sikoyo mais eloko yaka pasi muto ya violé te yende bachenda boloko mais jibe o ya violé asa na ye libanda mboka na biso quel pays bakonzi botela biso na likambo tango soto ganga na biso président Fachi oyelaki biso lobi pays de droit faut penza obundela likambo muto ya violé jibe mutu balobi ya violé et puis mwana wana kutu azolobake abotami na 99 donc mwana na ye moko abotami na lengwana na korsi 18 ans te aboti na viol parce que makam nyonso ye moko alobaki ya badosa ba rapport sexuel ezaki na consentiment na ye te bandeka koya babengi ye soki sombrata soki zambrata ayeka kalobi kota na chambre kuna koti basalisali ye donc aboti na consentiment na te mais jibe bokangi ye te mais papa oya ye na ye na réseau social lobika ke mwana wana aza mwana nanga siko bozokanga ye pourquoi eza peni est-ce que eza pe problème siko abika aza mwana na ye problème eza wapi ngana wa monongo eza na sens te bozolongola essentiel ce qui est essentiel viol bolibo ko diminuer ngo na papa wana boko zo pe papa wana utele na musala soda mutu na ye beta ba masasi aza na ye mutu eza bien te pona nini kaka boye ko kanga ye pona actualité baluka ekoma ya papa wana bino ba mama bozo benga papa wana non bako kanga ye te bako kanga si base de quoi mutu a violé bakangi ye te papa na pe bako ko yoka ye ba bien en tout cas papa kendo luka mwana no mususu oyo aza mwana na yote tika buzoba wana bobengani papa ngo akei na ye ou bien bolobi non papa en tout cas ndenge za wana to sala ba papier bokesa l'examen d'ADN point bas est-ce que ça likama okanga papa wana penza ale muto a violé jibe muto a violé boye bosolo ne à l'amiable poni bolobaki peteke na Brinette bosola ka na papa o à l'amiable boyo kana bon soka za papa na yo c'est bon soka za papa na yo te ba kei na ye wana ya ye il faut bokanga papa wana wana eza mboka nini mboka na biso eza na problème bandeko papa wana mutu aye kopesa ane otokolo bake plus ou moins exact oyo Brinette akotelaka epa ya nani na musala ya jibe pona ya lobike abotamaki na 96 tango bakokalikile ezopesa 9 ans mais ye moko mukolo nanga lobi abotamaki na 99 mais na 2005 donc azaki na 6 ans lokuta wana ya âge wana to lobango te parce que notre enfant était violé mais tango balo akendaka wana azoloba âge na ye azaka violé te alobi ke baloba na ye aloba bongo siyo te soka lobi te bakokanga ye bakokanga boye bakokanga bango boye wana eza normal azali pe mwana muke bakoki komanipule ye ndenge nyonso bakomanipule ye. Souci nange eza wapi bandeko nanga souci nange eza ke Brinette alekaki alobi apporter papa wana plainte mais ayebi adresse na yete ayebi numéro de téléphone na yete mais batu nyonso wana o wana ba soda banani bayebi alendeli
ba yebi place nini andendele Alexaka be mission soki papa wana bozwa ki ete fale bokanga alendele pona ye mutu alekisa ki ye bokoye ko bomba convocation na binote babenga ngo convocation babenga kango ou bien mandat d'amener bapesa ki ye ou bien loko moboy il fallait siko basala nini bapesa ngo alendele bakanga alendele ndenge to yebe yene ngaki ne kolakisa papa na pa to monaki aosala émission ezalaki pa alendele asala kate mais ezalaki na ndako papa wana bokeite bobombi yango papa wana diasi bakanga ki ye na kota musala na ye pona nini asala ki émission da tenia basoda donc akokaki kosala émission na tenite na tango osala émission wana il faut zonga civil okozala na teni na yo kaka soki musala ki soda mutu e permettre yo osala nini émission bakanga ki ye pe akekuna alali pe so pe na prison na ye na makambo na ye aye kobima tanga bimi alendele mutu azwaki contact na mimi pona ke papa wana pa lingi aleka ye pe aya koloba makambo na ye pa mimi ke non mwana wana azali mwana na ye to nazongi lisusi mamuke tangu papa wana alekaki wana ayebaki te ke bakopesa mwana na biso mbongo donc pona ngai et puis papa wana lera yaki maloba nini alobaka maloba liboso ke nga na lingi makambo oyo eke na tribunal te lokola koko na nga azali na kati les linges sali se lave en famille toko sololaka na papa JB ay to sololaka ka ayeba nde nini asunga Brunette alingi ke atinde ye na poto atindi na poto papa bato ayele lokoso mbongo te ayele lokoso mbongo te soki pa azokosa ce n'est pas encore grave mais ndenge baomemela likambo yango baomemango kitoko te baomemango mabe makasi toyoka na papa na biso mwa moke toyoka ye quand même mungongo ne boyoka ngo et osala bien makasi boyoka ye esala bien makasi toyoka Papa Masonga Bruno azali nani epai ya Brunette otobenga affectueusement mon Antsuka. Papa journaliste na sepeni na motuna na yo pona kotuna papa ye wana na teni mwana wana azali mwana ngai na boti ngai Bruno na boti mwana na nga Donc papa Bruno yoni motobota Bruno ngai nde na bota Brunette ndenga za wana nambo wana yo mutopesa ye ngai nde na pesa ye kombo ya Brunette likanisi ya kombo wana euta wapi to yebaka na tangu mama naza na zemi nakomi koyebisa mama na yeke mwana oyo fo na pesa ye kombo moko to osangisa na yo nde mama ne kombo na ye Cadet ngai Bruno nde na pesa ke kombo ya Brunette boyeba déjà vous avez moi on est quand même omi honoré que maman na tango bando beta lisolo ya mokumba wana tango ye mama azui zemi ezaki na ba anini ezalaki na ba ane ba 96 ou 97. Ok. 96, 97. Donc, ceux qui te voient, moi, je suis quand il y a un année. Wow. Bamikanda na nyonso kutu ya hôpital na lai nango. Mais là na kendaki na front. Place na tika kango nde bakotela bato na ndaku batumba kango. Donc na ba makamune nyonso ba ya ba naissance ba bilo nyonso. Mais malheureusement e bunga pe date wana so ako botama ezala entre ba juin. Donc juin 1996. 96. Ok. Alors papa Bruno, c'est voilà. Vrai que tu as dit que papa lobby juin. Ye moko Brunette ye wana botala ye longina ye na laksa bino ba amsu ba yebiete ye wana zolela Brunette ye moko lobaki ya botama je crois na juillet 99. Donc papa o date o ya zolo ba 99 wana ezokende exactement na 9 ans o ya kota ke pa JB. Mais oyo ye moko azolo ba Brunette ezokende ke abandaki et pas JB na 95 et na 6 ans. Alors que kotala nzoto na ye, kotala ndenga zalaki, akoui kozala jamais na 6 ans.
ok, abandi école primaire. Oh non, non, là c'est faux. Pona kokende koyeba, âge na ye, koyeba, papa ni a déclaré kaye, mais moi nango abotama in hôpital nini. Yango na bande konanga na yebi ke Congo eza na pasi, ko botamanga na ba hôpital o batu bazo sala, o docteur li kwanza, docteur bo asali hôpital, docteur bo asali te, bota na hôpital a bien, hôpital a ba ma sœur, hôpital ya Ngalema, hôpital ya mama yemu, na moi campus, hôpital moko pe ya malgré batu musu basala me renommé, soki ba jijika soki ba nini ba hôpital moko bien, pona ozo pe mikanda ya malamu, parce que le lobby kuna okoyeba te ke ba papier ya mwana na ba acte de naissance ya mwana na eko kosunga yo ba musu baza na Belgique wana ti lelo babala te parce que baza na ba acte de naissance te ezosenga fa kotsa boye baza nango te babala nika coutumier babala nika na église batiki civil. Alors non yebisa bino bande konanga bino sobozana na ba problème ya kobala na poto pona mikanda wana kende congé na Danemark soit hôtel na yo na Danemark, soit congé à 2 semaines, 1 semaine et demie, ou bien déjà na online, kotisa ba papier, senga ba papier mariage, kuna ba senga elo côté. Yo préparé kaka papier o ezo laksa o ke na mboka na yo wana outi Belgique ou bien France oza célibataire. Mobali na ope alakisi aza célibataire ou bien zaka divorcé, bo memaka ba papier wana. À part wana bako sengo te o acte de naissance o kingandi o kotsa boy non. Et puis place boko zwa hôtel na bino nde place kozala lieu na bino o bango bako koma na ba adresse na bino place bouti. Donc ce qu'on a un problème wana etungi saka yo kende ko bala na Danemark, c'est le pays le plus facile ya ko bala. Jour pe boko yo kana stable bien bon divorcer na bino. Bozongi kana mboka ngo bokepe ko divorcer na facile nyonso. Alors bande konanga ne ko mitika la na bulu yeki wana te ya Belgique ko tungisa surtout so babotaki na bango yo na ba hôpital moko te se kufa nango. Alors ok nous ko ba mikanda ba cop ba sala kaka ya ba cop bala ya ba lo ba ki ne ko légaliser ngo na ambassade ya Belgique emso ebeti poto entre temps bo bae mo ebo bana na mariage civil. Exact. Si on va na Danemark, ba pesio ba papier na mariage civil au yesko na Belgique, au quotidien on bala moko ba kozwa pona e wuti na pays ya Union européenne. Donc bilo msu to kaka to fungola rabino. Alors bo like, bo partager. Tozo avancer, tozo yoka papa Brunette lisusu moi muke après toke ko yoka ndenge nini bakangi bango. Po eto chité na biso. Préciser que vous allez Oh, on a fini ma bé. Mapinga, na FRDC. Donc, tant yo oboti mwana na yo Brunette, na maman Cadette, yo oyaki ko déplacer. Oui, nakenda ta bitu. Na nini nakenda ka bitu? Nakenda bitumba na depuis 1900 99. Ok. Donc natika mwana na ba 2 ans. Tika mwana ba 2 ans. Ba 2 ans. Donc toujours on va pas le tenir vraiment. Donc musikate donc papa lobi atika ka mwana na 2 ans. Bande konanga batindie babitumba kenda. Donc allez ezatike selon papa abandonna ki mwana na été. Akende kindi musala. Mais na 99 wana bande konanga téléphone ezalaki neti lelo te. Et puis même téléphone eza soda soka kei musala wana bazaka na téléphone te. Soko bali soda bande ko ezaka pasi même na poto awa so mobile noza soda boko sala même 6 mois boyoka na te. Et puis so batini mobile na ona ki soda place bako kene ko bunda bitumba. Yo kutu na famille boko yeba te. Akoye bisabino pete ke tozo ke no bunda na mboka boy parce que na famille songi mo ko ya ekoki ko kata école obi ngezaka etolo ba par exemple Russie bazo bunda soki na pays boy bamsu baza pona Russie bamsu baza pona pays tel. Alors sikoyo batu ne Angleterre bongolinga te ba pesa position na bango ke toza pona
contre Russie bako tinda ba soda na bango na cc ba kote la batuwa na mususu siko soki awa déjà secret bibi na kati ndako ke mobile nanga kutu azobunda contre ba Russie directement panzani Russie oyebaki batu boy baza contre ba bomba ka mo ba biloko na bango wana alors soko bali soda bandeko nanga soda bakindi ke ba 6 mois ba 3 mois mususu par semaine ba kopia bango téléphone bo pesa mo nouvelle na famille. Donc, il y a Miki puis ba téléphone na bango ata zo benga yo okoye bate azo bengo na esikanini ba code sango ba code moko makasi oye bate. Voilà. Donc bandeko nanga tozo avancer ka malembe. Donc papa lobi bien ki akende ki mosala soda. Bino moko boyebi mama abala ki ete papa ngo pezaka déjà na basi na bango na basi na ye azalaki ka mwasi moko kaka boeleka leka ba osakana na bango. Alors, moi, il y a 2 ans. Ata binomo. Ah, yeba papa na ndene. Moi, il y a 3 ans, même 4 ans. Même quand tu as 5 ans. Ce qui papa kei. Ati kaliba, yé papa moussous. Ako yeba papa na ndene. Sauf que maman na beteli li solote. Mais, yé mwana, yé papa lobi ke non. L'air ya kenda kotala ye. Papa, wana de pesa boti. Moi na Brinette a yepseke yonde papa Brino ozomona mais basolo la kate na mwana. Alors to wana maloba papa Brino to zotia kokanye sona entre parenthèses. Alors boto koki koya koloba na papa Brino te alongo kuna sokazaki mwana na yo ozalaki banda kala no zaki wapi est-ce que ozwaki responsabilité na ye est-ce que kipaka ye est-ce que futela ki classe non e bandindeni bos lo bango neti tozana Congo ekomi poto ekomi Congo tozana Congo mutake musala soda bino mo boyebi basa ba soda so batikali salaire à mobile coûte au monde à moi mobile azana soda na kuna na soda faut que moi si ndazo ka salaire na ye kuna ba futa bangote azoli azomela mais salaire na ye basa ba soda mbakena kozwango pola bale isabana mais sikoyo yazala ki moi si o babala ki était moyen que de kozwa mbongo papa wana ezate amoni ki papa wana umeli na ye kope sili azui mobile ne mususu na mobile wana mususu abandi ko bokola mwana zalaki muke. Ce qui est na mobali na yona ba oloba papa Guy poni mwana nga bande ko vanda kaka mingi pa akole pa koko na ye na ba tantine na ye pona nini ye Brinette wana mama nga bande ko vanda na ngo na Congo Brazzaville des mois et des mois suko bande tika papa Guy nana bon bino bomi tout tchala ba point d'interrogation bon moi te que maman na Brinette wana azape moi si mo ye nazo bate poni bazo lengela ye. Pone azotambola na mwana na normalement il peut fallait j'y vais pas porter plainte. Je vais pas porter plainte. Que mutu yebe mutu en connaissant nga erreur en dimanga que to zo mwana tout comme c'est aja mukolo. Yebe mutu memanga erreur tanga na senteye alobi na nga na pesa bango 20 000. To twa makamnase ye mutu memaki jibe pe na erreur. Tamsu beleji ba sala pe prison na ye na tangu wane zaka soki tangu nani na yebite soki zaka président zaka nani mobile ya Mamadi mama be sala pe prison na ye mais maman ona mutu a éviter que jiba kota prison te alelelo komi régime na bango bateri na ngai komi na se lelo komi sko régime na bango yango ezo sala ke moyen jiba kota prison ezate eza mama na ye mutu asali ke infraction ya jibe kundama asa maman faut que ta prison pour na tango ya asalaki yango na tango soki na tanga ya nani ya Kabila les fils alingaka kangama nanga linga kote la jibe banango banga ba kote la mutu te engaka asente mona boy a violer bakangi ye mais ba aye maman ona bombi a couvrir ye ba pesi 20 000 ba sobi lopango makangu na ya teki lopango buzolanda nga malamu makangu wana teki lopango a couvrir JB mama wana bomonda ka mama wana mama Brinette wana mama mabe lelo komi ko wanga na mobali na ye nga penza jusqu'à preuve du contraire papa Bruno na za mobali na ye ayebi parce que azotanga bandeko na ye azotanga makamu na ye ba mama na ye ba nani po abimisela biso kasi papa Guy azobima te pourquoi il fallait papa Guy abima tis lelo papa Guy obima te nga na koiko parce que photo soki na zui photo
na kokata ngo to pesi ba mbote ebele pa ese de pa na ma photo ese de pa na ma che wana na papa wana na ndenge ya zolela bakokaniti papa mususu wana pe oyo sarato la chaki pe na ye pe bakokani pwani mwana zwaka ko elongi ya bato akuti na kati ya ndako azaki na 2 ans elongi nezaki dans no fixé te azofanda mingi na tata wana akozwa pe mongongo na ye bana balobaka ndeni soko mwana kei babububwaki ye na zamba aoloba te mwana so bozwi ye boke bebe bobwaki ye na zamba abandi kokola ka zamba na désordre nyama mobwa lokoti ye abande ko akolobaka te akolobaka munoko bato ya ba forêt akoloba te biso nde mutu toloba na bana tolakisaka bango koloba ale yango mona pe mwana komi pe ko imiter ba geste mama na ye koloba ya papa na ye koloba ya bandeko na ye c'est comme ça. Alors ça n'a eloko mote que parce que mwana na lobi na lobaka lokola papa na ngai naza elongi lokola papa na ngai yende papa na ye non to mona bana ebele babotama ba papa wana ya bango te mais bakokana na ba papa o bango bakuta na kati ya bandako donc wana kutu soki ezalaka bongo mbele test ADN basalaka na bango te eleza kaka lagisa misapi omo te eza misapi ya famille na biso eza mo te eza makolo ya famille na biso ozomo te zolo na ya munene eza zolo ya famille na biso biso nyonso tu oyo mbeda epa papa wemba nga na ozana test ADN te elo ninga na ozana test ADN nga la danos so na keka papa me bateli ka zolo babi o mwana nemba moko no ozana test ADN te tokoko me ba papa beleka na mukili boye me baza ba papa na biso te bandi ko tozala mayele toyebe loko ni tolingi baya ko embrouiller biso te baye ko sala boete ba ko sate to zana dossier ya JB apesa na numbong wane monana to mona zui combien ay bakaboleli e combien olibe ko sepso bambui maboko ikanga papa bato bo libérer papa bato ezana tina te bande ko na minicho yo papa wana bakangi ye boyo ko mona munoko e moko alendele ndenge ni bakangi papa wana na journaliste alendele pona nini bakendeki pa mimi bango moko bakena volonté na bango pona basolo na mimi ke oyo aza mwana nanga mimi alobi asolo na alobi ozolo kuta ozwa ko sambwisa mwana batu à la fin mwana pa lobi te oyo papa nanga te mama na ye pa lobi nga na yebi mobali oyo te bandimika na maloba bazui babilo ko sambwisi Brinette sur internet ale kota bakoti bango kasho na ye pe oyo accompagner ki bon tu accompagner ki za ina likam bande kwa ta bino moko Boko ba papa kende na yo mutu boyaki na ye et puis mwana mobali wana tango bazoke sambisa papa wana ye banda okota te atikali na ye na ban mais tango zuko boni bokanga bokangi bango nyonso to non Kongo ya makambo bande ko tolanda to kende ka malembe bolimbise mission za mwa mulai muke to memango ndengo wana to ana shwate eza wapi mission yango eza awa papa Bruno na journaliste na yo na colonel Mimi donc tout nous nous comprendre en bien nous êtes en live hein l'émission en live est-ce que la télévision qu'est-ce qui se passe tout comme à niveau tout comme papa ya ndenge bakangi journaliste na yo na papa Bruno pas maman colonel Mimi s'il vous plaît voilà to landa boke binyo bon maman azolo bala moi c'est internet chango contacté par j'espère que bon la poudre donc on va tala l'émission va nous ça va dossier par rapport à les dossiers de cascage à la Banapo alors bah moi c'est pas moi qui je pouvais aider leur papa par rapport à besoin là et bah contact maintenant va tenir contact na papa na bango donc bande ko bana ya papa o na poto bango nde mutu lokwa baota ba dossier ba yebi ke pe Brinette azaka mwana bango nde ba contactaki ale a compte ba za ba achaki bango na contact bana na ye pona papa alukaka mwana amona kaili sute alobaki yango bia lobi tango aye kokota contact na bango jour ba pesa ke le lendemain pona yaba solola aya boye ba déménager ba longwa na bango bakenda ayebi place bakenda te azaki pe na contact na bango te aye komona kaka mwana bimi na télévision yango yepe ayaki aloba ke ngai papa na ye pona ngai le linge sale se lave en famille oyo nga pe na gangelaki papa ngona bi
Makamba viol et il n'y a pas de linge sale, c'est là la famille et papa soda. L'aime sous yopo viola batukuna na mboko uta na est, yopo za violeur, au lieu comme même so makamba jibe bongo na gangela papa wana na boya ki yango. Po alingaka memango na ndenga mabi. Mais ko ya ko kako rejeter kaka mbala moke aza papa Brunel te, ngana o sepela nango te, futu memango malembe ezape likamba okanga mutu te. Bo kanga mutu poani. Bon, quand tu passes le bic, ils appellent l'ouango pays à place. Ils ont un article. En tout cas, Congo. Moutou batoué bongi bokanga bakuluna banani bokanga bangote. Batoué bongi baba okanga te bokangi. Et puis bozo kanga ye asa soda. Est-ce que soda bakanga ye ka bongo? Soda bakanga ye bongo te. Bokanga ye esika mona civil. Non, soda basambisaka ye na auditorat militaire. Infraction yo soda salara basambisaka soda na ba civil esika moko te. Si vous avez un journaliste, un soda, vous avez un sika moko. Est-ce que vous avez un mboka et simba? Vous avez un courage que tu as un jour, tu as moi Pierre, moi libanga pour un mboka na biso to banga. Ah ba soda ba civil ba comment kota kacho moko. C'est grave. Tolanda. Na kota na bango na papa monto tourna ki émission. Émission de mon émission na yamba ki wana papa Bruno. On va ko ba ki azolo ba ki ye azali papa logique ya Brunette. Oui. Quelque temps après tout ça qui deuxième émission, c'est vrai qu'il y a eu de retour à toi au film et tout consort, mais le gros homme ça a vu de continuer qui en gros. Mais on a commencé à continuer quand il y a Makaya. Moi je trouve que c'est un problème déjà de ça. Il a un problème au ils ont un simple. Le col dessus on a eu qui est Moutaza, on a ma colonel Mimi. C'est comme ça que moi. Elle est belle, hein, colonel Mimi. Très belle. Mais qu'on contacte le colonel Mimi, avec Onisana, il y a pas expliqué le problème que voilà, il y a papa Bruno, Kwazali, prétendu père biologique, il y a Brunel, c'est un truc sûrement voté parce que nous avons la preuve pour éviter, parce que je trouve que c'est valeur que il y a des doutes. Tout une émission, Brunel a bien évité, maman, quand elle a bien évité, tout comme ça. Alors, beaucoup d'amis à Bango, dans les types de l'intérieur comme ça, il y a le posant. On a contact na bango, on a contact na bango, ok, on contacte sa bango. Il m'a dit, d'accord, bah, il y en a du coup. C'est comme ça. Donc, c'est papa Alain Moutabenga qui maman Mimi, pour na senga e faveur que papa oyo ya ye papa oyo prétendre papa Bruno, ameka kokuta ni sa bango. Est-ce que bolanda bien? Ezate na convocation ezate ke na oyo ya kende ko funda papa na ba ona bo mona yete yango de kende ko répondre non ya kende ki kutu pona papa lenda solo la kina colonel Mimi ayebisi ya lobi non problème ezate papa ya aya jour tel to kutana yango ye pa lobaki na nani na ye emsu ba ko lobaki to filmer emsu a profiter alobi kana nani na ye accompagner papa wana journaliste na ye. Le jour fallait pas kende papa Bruno na ko kende musala bayi ko kangai na musala et pas ba chef na ye bayi ko kangai pour manini motif za ki asala ki alifaki na télévision na télé. OK. Mais le cola ka azane papa la ki kuna 2 jours na musala 2 jours oui à lui qui vendredi. Asala qui déjà alala il y a 2 jours dans le salon na epona asala qui émission na télé. Ok, excuse, à liberté, à l'opposant, parce que les autres les liberté, à lundi, vendredi. Le vendredi, on a dénié, et à a déjà tout ça là qui programme. Donc, il n'est pas colonel Mimi, pour avoir quand même suite, avoir continué, comme solo la Pino, pour écouter son abango, il fait rien pour répondre, pour qu'il n'y ait pas. Beaucoup de temps, il y a un but qui est bureau na été, na été bureau na. Na lui na, on peut se monter au Tikayo. Déjà ils m'ont demandé beaucoup pour aller sur là. Mais colonel Mimi joue à Yoka qui va direct na bureau na est qui a ça qui a dit que na nini. Il y a surtout déjà par il y a Badou Ayoki na dit abandi ko condamner ngai au moment où naza soda le kutaté naza penda soda. Ngai na non, tu as besoin de la solution. Pourquoi que on a peut-être ça là il bloque na loba kiamo soit que Ayoka na Kendi. Ni la tingi na journaliste. Journaliste qui a kikutika ye.
journaliste a fait numéro colonel Mimi, basé en contact avec le colonel, oui, côté à côté, à orienté en place jusqu'à ce qu'il va se retrouver dans du bureau dans quand le fond là. Il a c'était premier qui peut aussi avant le voir avec la conférence c'est arrivé là. Pas à produit par Madia pour les qui conférence de presse était hier. Les qui n'a ça il y a Madia pour n'a pas mon. OK. Dans les gens ceux qui vont du coup là comme ça pour rejoindre la place de la conférence comme ça là on dit qu'on aider Bino comme ça na tout ça Bino qui pas Bruno côté naïe et puis il y a tout qui dans la bus parce que il roule souvent là. C'est comme ça que Baki Nike va courir coulant. Par nous sur la colonel il a téléphone arrivé sur place ba kutanina au péché tout mon coup il doit y aller ban. Toi c'est qui au tema inaza journaliste OK. Iyo nani na papa boy pino a autre boy ko nani au téléphone kutana colonel Mimi. OK c'est bon on a besoin de plus en téléphone. Vas-y ma téléphone na bango. Quelques temps après colonel Mimi a essayé à faire un place par Yazalaki. Colonel Mimi a commis pour avec papa Bruno. Elle va poser 3 questions à papa Bruno. Yo, papa Bruno, bonjour monsieur, yo, papa Bruno, oui, il y a papa Bruno. Yo, nous allons voir que yo, nous allons papa ya Brenette, papa Bruno lobby, oui, mon colonel, les engaïs, mon tournazolo, papa, parce que n'a pas papa. Troisième question à poser une question. Papa Bruno, donc, il y a un toujours qui est au côté de la Brenette, ou à que yo, papa n'a pas papa n'a été. Il y a papa Bruno à répondre à le or. Dans ce papa n'a été né. Colonel, ngai na âge na mukolo boy. Aya kapona luka na ezi foyer boy to luka ba problème placement boy. Naza na tawa na tan. Comment parce que ngai ni bana yi. Colonel aki azaki na Brinette. Brinette directement à lobby la yebi na yote. Est-ce que yo za papa na yo za papa na te pana les amtusus. Ye papa Bruno chez que on a moyen ça l'échange là que yo za moi no zaki bébé. Papa na yo. Ngai ni papa mais maman n'a pas nini azomona na tête alingi ko kutana na idée maman na yo ne motoki ko parce que maman na yo abiki ngai naza papa Bruno te alo ba ce qui za papa Bruno o te o baza ki ameni sa kizini alo ba te ce qui za papa Bruno oyo asala ka let na yo alo ba te ce qui za papa Bruno oyo te oyo asala ki afuta ki maternité na yo ai misala pe te ce qui za ngai papa Bruno te muka pesa yo ko so ka ebisinga bongo si manenga na koyeba ni na koyeba ça nga na to kosala débattre ya lo pe mala moté nga na ebi to za papa na ngati il interprète totalement que le exemple qui qui va passer au théo le bana no ko ça le papa d'abord la manière dont être reçu d'abord c'est comme si on dit Brinette Yazaki une femme exceptionnelle libre c'est fait ça dire qu'il y a ça na la considération kasi yende bambongo te azobimisa mbongo Brinette akomi solo mbongo banyoso bakomi kolengela Brinette mpona balia bambongo Brinette bakoleo bambongo zala mayele bala moko depuis bango babimi bakie na bango c'est monsieur admis par à l'aider mpona ka makambo yango eza pasi mais so nga nazalaki Brinette eke na ndimi na nga bakamba viol na lingango lisute na olobela ngo sute na ko solola pe na ex na papa mwana nga na lobi kende kuna yebisa bango kake okoki na okaka moitié opesa nga ka 70,000 okoki na yo te tango na 50,000 pesa nga ngo na sa mesa anga na osala cop na nga na papa mwana nga bona sikoyo 130 wana tango ba oya ko pesa 130 wana banyoso ba moni yango o ba pesa ki na oyo onde mutu teli pa lobaki boy o kingani alobaki boy bakuluna pe baye do ozo eloko te mais solola na ona jibe lokwa molingi na bino omema makam na bulu yeke aya wana loba koki na eka 70,000 apesi bango apesi 70,000 banyoso bamoni ala zui 50,000 apesi na sa mesa mais osigné ba papier olobike makambo na olobela ngo lisute histoire na esili siko na otala ka mwana nga na échoué te allez ozalo kuna c'est tout mais barolia pe mbongo atukanga na ko ndima te ba pesa nga 130 na nga bato yoso bamona ngo na misu boye bali ali yango bango mtu ba viola bango na ba o ba viola kite ba olia mbongo wana to okene bande ko na komi na nga na suka abika ki ko répondre après
Batikali Soustou, pas la dernière mais rien, c'est monsieur Atikali extrait parce que ceux qui me disent qu'il va accéder au téléphone, parce qu'effectivement c'est comme ça que ça se passe. Lorsque vous êtes interpellé et qu'on lui donne accès, soit bien informé que ce qui n'a pas été le cas. Puis, madame Atiki Mangouana est reparti. Papa Atikali Wana ni contact ni l'eau. Arrivé là pourquoi numéro pour la fiche conférence dans le débat. Pour déjà 16 heures, puis faire la matière, les gens quand même depuis tout ce temps-là, souvent ceux qui étaient dans la conférence à poser la main à l'Ibanda. La première numéro journaliste, ils ont donné à Zoyamati. La Papa Bruno Naïba. La Papa Bruno, c'est la même chose pour Zoyamati. Alors, Matin avec Oufanda. Et comme on fait à 21h40, je vois un numéro inconnu, j'insiste au bien dans le coin, il y a un numéro inconnu, c'est bon. La vie n'est pas quand même. Je tombe sur la femme de Papa Bruno. Papa Alain et du journaliste Papa Bruno qui est là pour nous contacter pour la limite ici quand tous bien là et moi bima azo ya bate. Alors tout comme qu'on s'inquiète limité azawapi. Il y a quand même combien de na kinae. Na binga pe zo binga effectivement c'est la même chose. Il est lié à habiter. Si quand na binga c'est colonel Nini, bien qu'il fait tard mais na binga quand on trouve 22h. Je l'appelle. La bingi qu'on a mené à Zoyamate, la bingi à Zoyamate, la comélie à répondre. En fin de compte, je vais saisir l'avocat pour lui dire que voilà, et là on a coûté un amour, Papa Bruno, si c'est possible, on est un peu orienté. Il y a un numéro à colonel Nimi, la PC numéro à colonel Nimi. À bingi à Zoyamate, il va faire un texte. Lui expliquer effectivement ce qui m'ont taillé, que je me suis rendu compte et qu'il fallait qu'il vous avez quand même, il a le droit à informer, mais vous faites d'après la dernière information. Na Congo, na nzela. C'est par là que ma collègue va répondre à l'objet, bonsoir, va dans mon bureau, allez dans mon bureau, au péché. La bureau, il va vous dire la cause, pourquoi est-ce que à sa arrestation. L'avocat lui a répondu à dire, à sa arrestation, mais comment est-ce que tout le péché accès à répondre là-bas, à l'appel, informer que ma petite séquestration, non de séquestrer, il n'y a pas Bruno, à ça, on a le quota, à ce que le vacanant, à ce que le passant est Brinette, à ça, moi, on a été. Là, c'est maman, mais on a vu défense, Yago. Sans test ADN, kaka bongo boyoki kaka mwana pona mwana bozomona zokwesa mbongo zoya. O pe bino bokoki ko se retrouver na 10% ou bien 20%. Déjà sur Azana soki na 1000 na 130. Maman la biso 10%, à combien? 13 000. Ezalia. Moi je suis à Kinshasa na Bonginda. A besoin 10% na mbongo na dia 13 000. Déjà on a trouvé ça très compliqué de la part du colonel Denis. De part même si on a joué sur ma propos na TikTok, je ne sais pas officier supérieur. Depuis quand on a Togo qui on s'espérait azali ko dévoiler même procédure et vous ça la enquête ezalakate ezalakate. Je pense que procédure ezalisa juste les a biaisé ezalakate. C'est pas là que ngai moko na habité comme nani avocat beniasia na tala akomé na message boui. Alendele ba continuer na makamba makomika keba nzambe musala eza pasi moto kotaka na makambo ya bato etali ata yo te il est venu volontairement épanouir dans sa musala na ye problème elle va encore produire une hôtel azana plainte va ça qui plainte va plus nana sala qui plainte au Brinette avocat une question Brinette à sala qui plainte est-ce que yo plainte wana otina qui aurait pas moteur accusé au qui plainte otina qui a voté Mingai journaliste on a yamba que je n'ai jamais été contacté par collègue Biliki tout dans la place mon boya moto elle a pour répondre. Toi tu attendais que moto aya vérifier mon volontairement et puis aye azoba la gazo sur ma kabutu na sur plan. Je pense que la manière ya kosa la jama kabu je suis très déçu na cette façon de faire les choses et na part ya colonel Nini. Ce papa là a passé une nuit. Moi j'ai pris mon téléphone, j'ai appelé
même devant elle, je peux témoigner ça parce que téléphone est un peu ça. Conversation en audio, sa voix et ma voix. Moi, on a posé. Tu collaborer de temps à autre quand il y a un dossier, tout qui n'est que la vie, un dossier beau qui n'est mieux pour gérer la orienter. Comment expliquer qu'il y a un dossier aujourd'hui, madame, on te gagne au PC, autant pour informer la famille a été, au PC a un téléphone, donc c'était très monté. Abandonné, c'était dans cette extrait, tu tiens la garde à vie, mais on a la garde à vie, pourquoi au PC a accès à informer? Abandonné, c'est justifiant. Jusqu'à la vérité, il y a d'autres qui ne cause qu'il y a pas Brinette. Moi, je pensais qu'il y avait un Solana, effectivement, la colère, mais je comprends qu'il y a un Solana, la maman, il y a Brinette, à l'autre défendre Brinette. Vous voyez, mon tête de Brinette, qui prend le devant pour dire que non, il y a un côté là, Maputo Makam, et il n'a pas de preuve qu'il va se côté là. Brinette Makam, jusqu'à preuve du contraire, ce qui est ADN, et ça, la minute, on comprend effectivement, est-ce que ça il est face à procédure à ADN tout ça juge tout avocat dans accès il y aura ma papa Bruno tika na eka mwana ngo papa tika yo motipe bana ne bele mamfu bana na poto ba ki sa Brinette tango avocat ba on procédure ba aussi qui Brinette ça ADN papa Bruno non c'est pas ça ngaso pe ya papa ngaze mobile ngala ngepse mais papa arrête ça laisse ça on ne compte pas prison likola Brinette moi na ba viola e banda na 13 ans que mutu na esa sou bien on a dit ma juge jusqu'à ce qu'il m'a recommandé qu'il en fasse m'a autorisé parce qu'il faut qu'il y ait autorisation il y a aussi là Brinette doit être soignée exactement les actrices pour la Brinette nyoso wana mama bomo na mama na ye ndinga okotia na bayere avant tu na po asla te ça a c'est ce que ça n'est après 2 semaines après une semaine avant d'accord wana bon, mais maintenant la prison, la banque va soldat. Moi, je suis pas d'accord. Et je pense que je vais saisir le média parce que c'est façon de faire les choses qu'ils ont raté. C'est comme ça qu'on a fait pression depuis hier dans les lots. Après, il y a dans les lots il y a une confrontation avec Nani. Lelo dimanche à Salaka, donc mimi à Salaka mi konyo so. D'après, Papa Bruno, donc moi c'est fan de Pabini, il va venir avec qui te replace parce que comme il y a là il le voit mutaza sur détenu sur une apputi va te fan na sa bureau. Ça pose une question, Papa Bruno papa, oui nani. Ah on a pas Papa Bruno ne monta bandi au détail au cadet. Cadet azana on a s'expliquer à ça moi on arrive à naï on tanaï moi na boy maman Cadet il oyebi début Papa Bruno na été oyebi ndengini maman Cadet alingi makambo wana te oyebi na été ah Papa Bruno bini boma alendele ebisa ya tika kaka la nani ça va au PJ bazalaki wana avec que c'est que ça peut c'est que va qu'il n'a pas ça ADN parce que même yemo maman Cadet oyo ayi tu sens ça dire que bazar pour moi qu'on dirait et l'eau exact comme ils monter dans la question sur tout peut-être toujours l'impression où les gens le lot toujours la planète ma responsable j'ai l'impression c'est que comme une copie ya mal retrouver peut-être aussi Nawana. Alors, on a pour ça là-bas, il faut faire Albert. En tout cas, moi je suis très mécontent. Quand le logo est tout ça là-bas, on est sur le journaliste séquestré. Azan a problème. Azan a infraction. A fini mon côté, à le côté, pas privé des fauteuils, pas pris. Moi, j'étais journaliste à ça de l'autre côté. Ok, pour accompagner, puis ça moussala na yo, tu peux aussi accompagner. La journaliste ne fait que l'eau a collé à l'eau. Bakangi a lié, bakisi Papa Bruno ti le atika kuna oliate. Pour lâcher lié, c'est cool. Bien qu'il y a pas de lâcher, mais je donner l'argent. La faute qui sous Obama, il doit mettre parce que Bati journaliste, il faut foutre à sous moi bambon Mickey c'est base de quoi? Moi sincèrement on a vraiment mécontent ba libérer nani journaliste no kanelo. Ah, c'est
il faut libérer ces couilles au caca. Donc, je crois qu'il y a une trentaine de... Lelo. Parce que dans la tout le temps... Banda lobby bakangai bang. Papa Bruno a tikali kuna. À comprendre, parce qu'effectivement, il y a pression à Katia. C'est il y a le Cameroun. Journaliste au Canada, le Cameroun, il y a ça, les binonini. Bon. Bandeko, Nasuki wana, vraiment, na commune à 1 heure du temps. C'était vraiment beaucoup à dire, quoi. Alors, Bandeko, nanga pour dire que, pour l'instant, journaliste est abimi nae, mais c'est Papa Bruno, mutu atikali kuna. To ebite ba utika ye pona examen den, ou bien bakangi ye pona bakangi na mensonge. To ebite wana to ye bangola msu lobby kuna. Papa a l'air l'émission, ah ouais, oui, bisa biso. Alors, tu aussi, en cas de Papa Bruno, bino pe bossa la pression, ce qui exactement, boye bimo na mwasi wana, boya boloba, ba komba bandeko na e ba boye, bo me kapé ko faire raisonner ba tout lisou plus, pour na to e ba lisou plus sur affaire oyo. Mais, mboka na biso ndenge eza na ngona ba problème, ngana oyo saka bana ya Papa Bruno, bozana libanda mboka na banini, boye sa papa na mino atika na e. Atika na e, makile gangaka. Ba malédiction musu tozora na mokili. Ezakale mususu parce que toli koto sa baboti te, toli koto sa batute. Parce que eza normal te. Même si Brinette aza papa na yote, mais oyebi kaza papa ya batu. Oyebi kaza pe na bana. Il faut kaba kangaye. Tu pouvais aussi dire non. Parce que toi, à ce moment-là, yom toza mbongo. Soko lobi na maman na mimi, kone mimi, non. Bo bimisa ye, azani papa na nga ite akende na ye. Ata azana yebi loba na réseaux sociaux, aloba ne tia kolemba, mais ce n'est pas mon père. Et bon, yo salani. Oh, loba na ba réseaux sociaux. Batu nyoso baloba na ba réseaux sociaux, kutu bazake belé contre yo, ba manike ba ye ba fingi yo. Okangisi bango te. O kutu manika eke zaki plus grave que le papa oyo. Alube makamoko mabenga kutu na. Donc, manika pesanga kanda makasi. Pona dossier na yo Brinette. Si te pe biso pe to bundeli yo to sengi bimisa papa wana soda azana bana lokola yo tika ya kende na e ceux qui oso reconnaître taza papa na yote ce n'est pas grave alo bane na ba média asala oyo ko sala ezelo côté yo landela na violeur na yo oyo amonisio pasi oyo anyokoli o abebisi vi na yo Papa Bruno abebisi vi na yote parce que kende musala soda eza bongo baboya kate so babi lelo kanga biloko zo kende boy okay c'est comme ça ba soda bazalaka ngana ko condamner Papa Bruno te o abokola ki mwana te boy na papa kombe babokola bana papa pe bele babokola na bango bana bango te mais soki mwana pa bali o kaka costume à papa eza ngo normal na biso ba bantu bilo muso to koma osala kata to kanzaneti toza so na poto toza boy na boy non. Ah, pe na poto ba papa belé ba futa pension alimentaire te, ba boya na bango. Akima kutu ngana bi papa moko boya benga nga azana Canada, a divorcé na mwasi na ye. Sikoyo ba fa futa pension alimentaire. Mbongo yo so sala zo kende pa mwasi wana pas sala raté. Fa futa mwasi wana futa pension alimentaire. Nda benga na lukele mwasi na France. Pona kima na ye. Ngape na monango un peu louche. En tout cas na lukati. Na lukela moi cité natika ngoka dossier ndenge wana po pe na lobaki sikoyo mukumba na yo olingi okimango ozo comprendre tanga linga akima na na France bana no kati lobi balinga ba yeba ete bana ba yeba kaka alors en tout cas c'est que je demande na Brinette bimisa papa ya batu na prison azana bana na yo baza ba mikolo na yo baza pe kokeba na makamwa mama na yo yebi ki a changer mibale belé. Papa Bruno wana zappé parmi ya bateau balekaye. Donc bimisa papa bateau. C'est que moi je voulais dire. Et puis la justice et salama na violeur. Botika ko kanga bateau oyo emsu bazana bonga tina ko kanga te. A bon attendeur salut. Je vous love. Maman l'équidabino la danoise. En tout cas bandi konanga bossa l'effort a numéro nanga ya kala. O boye bakinga nango. Bo effacer yango. Bo répondaka nango te. Parce que ba plainte bakambezo ya kaka ebele batu wana ba mitema mabe bazo ko sakana toujours na numéro wana ba sengela ka bango mbongo lelo ba ye ko kweya epai ya fournisseur nanga ya bakisi bande kunanga toye ko bebala na fournisseur pour na comprendre ngai heureusement il y avait pas longtemps batu basomba bakisi na komela ki ke na komi na numéro ya sika
le quoi fournisseur nanga za congolais te aza anglophone na komeli bien alors bien c'est bon à répondre nanga pe numéro nanga sika to sali ba transaction na numéro nanga sika ayebi kombo nanga ayebi adresse nanga mais batu wana ba ye ko benga e ba komeli ye ko biso etoza Rita to ye na so comprendre te. Parce que na bazo utiliser même na combo na Rita. Donc boitongo ba landara même formation parce que badumi ba komaradinga komatala danoise a komeli penza mutuana combo na Rita maboye na za ba problème d'argent. Yé peut pas fournisseur na bi mais non en tout cas moi moi si oyo azalaka nanga bien a komeli mais tu fais combien? Alors bien 250 et elle livre. Il y a bien en tout cas désolé na zaka na 150. Ah, le bitindi langa ba coordonner ya banque. Bandi ko kombo na ngate. Kombo pe ya ba congolais te. Ba coordonner mo ya banque izane ti kombo ba Nigeria moko boye bandi ko nanga. J'espère que kutu naza nango ah. Bandi ko sala nga somo bozela na laksabino. Makambo na we batena suka nango wapi na ko efasa ngo ndenge nini e komi ko déranger ngai. Ah. Bozela na. Yango o nyoso ba conversation ndenge ye papa wana ya fournisseur nanga bandeko komela e tala numéro ngo ya banque yango bozo mona numéro ya banque papa ngo apesaki yango botala kombo wana bien soki ombende mbene soki nani wana kombo na biso te numéro ya banque yango na ba compte number nyonso tu oyo papa wana chela ki mbongo papa wana cheli mbongo wapi resi yango resi papa wana chela ki mbongo atini li pe resi lobina cheli mbongo achela ki écoute pardon 115 bande kunangai bomoni ngala saka na ye toteka bakisi ozomona na sala kana ye makamba bakisi oh parce que mikolo na osa isu ba nini ote ba publicité te ay bande ko bozela pardon ni achelo moko boye ah bande bolanda ngoka na molili alors bande kunanga eza pasi penza nazo sepela te bosala attention numéro nanga kala bo utiliser ngo lisusu te numéro nanga kala s'il vous plaît nazo senga bino vraiment bande konanga bo utiliser ngo lisusu te tala sikoyo papa wana aye ko benga nga pesongisela nga mbongo na ngai olobaki nanga kopesa nga mbongo bo nga bingana na defi mbongo no mukoloni nga bana to yeba no 3 ans yango sina benga yo papa o defi sanga mbongo o te. Est-ce que numéro à banque n'a pas papa ngopé ayebi numéro à banque n'a pas parce que na tchela ka yeba mbongo ya bakisi ngabi mais oh na so comprendre pe na yo mon côté oh ils a numéro à banque n'a pas été comment ko konji mama buzo ba ya boye oh ils a numéro à banque n'a pas été et ça combo n'a pas été papa ngo yemo pas commis juste ngalobi oui et ça combo n'a pas été tu peux pas accepter ça alors bande ko nanga et ça qui est un peu problème bande ko bolimbisia na tcha on peut boyer parce que quoi alors vraiment to suka to sona kikutu ngana bi c'était contacter banque na yo emsu ba ko kanga batu wana parce que zangaite alors no senga na bino numéro na ngai ya sika et suki na 23 oye suki na 17 wana soki bengi yo mikolo ezana bateau mutu yango atie bateau ko accepter yango te ko chape mbongo te komo ko cha mbongo o edenga sango yoka mungongo nanga sa obenga nga ngai obengi nga te ozwi mbongo no che siko papa wana 115 na ye ekei heureusement soka pesa ke 250 bamsu azosenga bango ba 700 bamsu ba 800 bo pesa te zangai te parce que papa wana silikaki naza sirki kutu ke ngai na ye to banda na ndo tekele su bakisi na ete na aider pe mingi la sala kango volontairement mais en tout cas je me suis dit na kosalela ye lisu musala moko te parce que asilikaki na ndenge moko comme si nga na komi escroc nga na lingi na yibi mbongo na ye mais maboko nanga eza pembe alors oya ni ko benga nga numéro nanga sika na oloba ngo butu na moi eza 0044 74 38 03 16 23 mais oyo wana ya kala wana esuka na 17 bon mekate et puis eza na elongi nanga te elongi nanga ite oyo telefone nanga oyo eza na elongi nanga wana balongoli deja elongi nanga batie elongi ya bato moko boye bokota kuna te bosimba te vraiment bozala bien je vous laisse bye bye.